parti du peuple, parti de la majorité. IDPS, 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 vainqueur d'un nombre. IDPS, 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 vainqueur. Debout, debout, combattant de l'IDPS. Nous luttons pour la démocratie, la liberté du pouvoir, qui sont l'émanation du peuple. Debout, debout, combattant de l'IDPS. Luttons pour la démocratie, la liberté du pouvoir, qui sont l'émanation du peuple. IDPS, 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 vainqueur d'un nombre. IDPS, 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 vainqueur. Viva! Viva! IDPS, viva! Viva! Etienne Tshisekedi wa Mulumba, viva! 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 Fatih Berton, Biki Rouge! Eta maboko makasi kombata. Lezale! Hello! Moule beta atesani. Ebeti! Awa kombata avant toutefois Yakobanda Naye lisusu pour la deuxième fois Yako présenté ba esquisse Naman surtout elekaki awa boyote boye yango na lobi boye nanda kunyonso mabe ezangaka donc esika nyonso batu bazali makambo ezangaka tolobaki tokofanda na réunion tokosolola na suka bino bokoyeba boyote yango nalingi nayebisa bino na minute oyo biso nyonso tokomi bana ya tatama tozongi ndenge tozalaki boyote bosepe nango te yango mpona nakisa bino ya ndenge toza awa eloko eza te donc esika mpe biso tozali bakombata ndenge boza wana bozala ya kokabwana te ke ngai nalingaka mutu kingandi ngai nalingaka mutu kingandi po makambo wana na IDPS tozalaka nango donc biso nyonso tozali bakombata yango ya liboso na bengi nanu président de merci o aza président na ngai président na biso nyonso awa bote topesa na mbote na miso na bino bomona na bengi papa kasi o azali moko ya basage na kati ya komite na bengi mpe na biso de Gaulle fondé bobetelaka biso awa esilia en tout cas esika bozali soki boza vraiment satisfait maboko na bino yosali Viva! Viva! IDPS, viva!
nalingi nayebisa bino tosalaki lit boyeba yango na kati ya opposition tozalaka biso moko te mais tobandaki kobima biso moko mpona nini na kati ya opposition tozalaki na baparti oyo ezalaki baparti ya bamilitant boye to boye te kombata azalaka se na eske bomona kombata ye ntango idps azwi pouvoir na bakombata ya monde entier bakomi bakombata ya pouvoir ntango idps azwi pouvoir makambo ya komba abu eske biso tosala azu bamarshe oyebi puissance ya idps ndenge toza wana ata bebe oyo abotami sika na ndako soki apesi mot d'ordre bobimbesa nini eyoki nini idps viva yango nayebisi bino biso tozali bamodele biso tozali baoyo badesanda ya Etienne Tshisekedi wa mulumba nayebisaka bino ntango oza na parti oyo fo kozalaka fier ntango osalaki liti ya idps fo kozalaka fier na minute oyo ti toza kokombine opposition na pouvoir en même temps eza maseki te boye te bana baza kotanga na classe oyebi yango très bien ezalaki na bacour mosuku tolinga kosentir yango te mpo eleki mpasi sikoyo biso idps oza kokombine tous les deux à la fois oza na niveau nini parti au pouvoir eza idps parti ya opposition eza bo leader opposition azali parti nini ezosala opposition bakufa bango nyonso yango wana cecile lelo bomoni drapeau eza te parce que jour wana le samedi tokonstataki badrapeau ekoma esali te makasi boye te badrapeau ekoma esali te makasi bakendaki kosongola yango epai ya intendant jusque là nde asui mwa contre ta vi ya bambula donc mwa mambo ebele tosoli na ye déjà na téléphone donc esika wana boyeba eloko eza nango na oyo etali actualité politique nakotika nanu place na président Dieu merci apesa biloko aza nango IDPS viva! IDPS viva! IDPS viva! Fachi Beton, Igi Rouge. Yango dalingi na loba muke na bandeko na biso ya banyangalaka est-ce que combattant ya IDPS azala déjà manipulé? Jamais. Tellement combattant ya IDPS azala manipulé te esika ozali fongola mato yokanga bien na minute oyo parti eza na pouvoir eza coalition te oyo eza na pouvoir eza FCE eza cash te oyo eza na pouvoir eza IDPS yeba yango na minute oyo biso tout totelemi toza ba président de la République sikoyo lelo un simple individu akolinga amanipule président bosoka soto boyoka sonte Fachi alobaki yango très bien année 2020 c'est ça année ya ba action boyoki te nandaki koloba ngo chaque fois année 2020 c'est ça année ya ba action oyo eza kosone makasi ezali son boye te tosoka nini yango moni awa bibiaki bana mai bikoki nzete oyo ekweyaka esalaka makelele koleka samba ezobo FCC ekufi lamuka epanzana te sani bapanzana Franck Kidiongo akoma numéro 5 na Mazembe boye te Mazembe longo ate salini yango nazawa biloko ya moto eza makasi donc nde naza bo telefone eza vraiment eza surcharge bazobouge na moto président Dieu merci nazosonga natiki président Dieu merci pesanga viva na ebisa yo UDPS viva Fachi Beton merci combattant na actualité politique yeba ndenge tolobaka mamu masobele Kiselu mebanda awa Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi oyo tolobaka mwana mama Maria
awa nayebisi yo partenariat oyo tosali na Israël bato ya FCC balelaka te basali nini Balébi. combattant nayebisi yo okoyeba actualité politique na mozinde nango a parti ya lelo yeba mema touti koyebisa bino par rapport langage oyo ebanda koloba maipa bacombattant par-ci par-là oyo tozobenga journée makelele azosala musala te bacombattant babetaki sete mingi toza na besoin ya lambert mende asala nini Azonga. parce que bozomona journée makelele même mana média po ete apesa oyo tobengi réunion ya conseil des ministres abanda kopesa yango bien te ne fiske azopesa tobengaka ndenge réunion ebandeli ne réunion esuki po apesa oyo tobengaka basubasuma ndenge elobamaka journée makelele azozipa soki toatake INC journée makelele abengi média po ete abanda kocontredire yango UDPS viva Viva. nazoyebisa yo oyo tolobaka mamu maso Masobele. kiselu meba Nebanya. combattant Fachi Betombo yebaki bien na conseil des ministres amataki na créneau amatelaki yeba mema atelemelaki likambo ya bakoka ya bambongo na bango ebimaka me bakoka baliaka yango te mais ne fiske abeti sete alobi il fallait bazwaka mbongo na bango Nyonso. combattant ne fiske yeba nazoyebisa yo à part wana Fachi abeti sete mingi alobi na opposition il fallait bopesa nga chef de file oyo tobengaka ya Opposition. awa nayebisi yo combattant mwa aswi mwa oyo tozobenga katumbi na gpn meme bakomi koyela likelemba nazoyebiso na moma oyo bakomi koloba boye monsieur katumbi alobi gpn meme asokoli likelemba moyen nga nali eza te il fallait nga nalia liboso na kotikela yo parce que le bosalaka passation du pouvoir oyo tobengaka ya likelemba na bino soi disant ya lamuka obenga mosusu yo moko na ndako toyeba te soki opesa ye pouvoir ou bien opesa ye te UDPS viva Viva. yango tombola loboko likolo ganga ba Fachi Beto. combattant nalobaka boye Fachi Beto Fachi biku rouge nayebisa yo toyebisaki bino bien tokotika bokonti mokolo yesu masi ya kosala Azonga. yango bisika ozali combattant oza en bon terme oyo tozobenga soi disant bandeko na biso mosusu balingaki ete Fachi peuple afinga ye na maena boyebaki baprojet bapesaki même mana bambongo ya 100 jours ne fiske population ekoma kofinga Fachi merci na Fachi na minute oyo na commission oyo atie na appareil judiciaire oyo atie sur le terrain oyo bazolandela misala nyonso ya so de mouton na mbongo ebimaki bobosana te Fachi alobaki boye mema na mama na ngai soki aliaki mbongo ya so de mouton bosala ye mukama UDPS viva Viva. pesanga vive elonga nayebisa yo makambo na ye liyo UDPS viva Viva. Fachi Beto. combattant d'élite oyo tolobaka bomba Mabe. awa tozoyebisa yo bandeko mosusu baye kokomprendre ete Fachi aza na politike ya haut niveau yango ozomona na minute oyo combattant frigole ya mbongo oyo tozobenga na shole alelaka te asali nini Balébi. balingi batia mosapi na pota balobi tomoni famille Tshisekedi bakomi kosarichir na mbongo oyo tobengaka ya mboka nayebisa yo délégation ya UDPS basali commission balandela ezala na membre ya famille ya Tshisekedi ezala na kati ya UDPS oyo aliaki mbongo bakosala ye mukama plupart aussi oyo tozobenga frigole ya mbongo Keba. oyo tobengi shole Keba. toyebi bien yo shole obotaka oza na bana na yo baza na bibwa kolinga kokrache na mémoire ya Etienne Tshisekedi wa mulumba plupart aussi yo shole ozoleka na télévision oza na exemple ya kopesa biso te mema nakopesa comme exemple famille Kabila Zoé abande kozwa baplake ya mutuka tomona te place oyo bima na média mpo na koatake oyo tobengi nani Zoé Kabila mema Jeannette azozwa mbongo ya baport nyonso ya Kinshasa mobimba tomona te mokolo moko tobima na média mpo ete oatake famille Kabila tomoni yango na époque ya Fachi me okomprendre ete démocratie eza pa Pasi. UDPS viva awa balobi boye ne fiske ndenge shole alobi ndenge wana
mema soki batali muntu oyo aza kosarichir na mbongo oyo tobenga ya gouvernement te kota famille Tshisekedi ou bien la famille politique na ye bakobengisa shole na justice bisika ozali yebela kombola loboko likolo kanga ba Fachi komata kobanga te yango toyebisi yo boye avec époque ya Fachi ebele bakokima politique ozalaki oyo tobengi musali ya bilanga zongela bilanga yango nazoyebisa yo leki moko ya champion member oyo bazobenga ani member akimaka te asali nini parce que amoni libulu ekoti zelu awa tozoyebiso adi member aye mbango alobi na kosoutenir Didi Budimbu pone fiske pona soutenir oyo tobengaka ya action ya Fachi combattant bokele le plus vite mema na bajournal lelo ata na pokwa botala babimisi bajournal officiellement Martin Fayulu a reconnaître que Fachi Beton comme président élu de la République oyo tobengaka la démocratie du Congo mais bandeko na biso oyo bomisa bango na banduni kala nyonso te pourquoi olobaki toyebisaki akotuna ngulu alobi okotuna basi alobi okotuna meme akolela yo nyinenge nifayi combattant toyebisi yo Fachi Beton Fachi Bikurush toyebisi yo soki ozo comprendre Fachi te kende na ngamba Brazzaville benga Sassou Nguesso président combattant nayebisi yo politique ekomi elengi awa nazoyebisa yo Sylvain Mutombo na kati Afrique du Sud tozongi na maloba oyo ya Kondo Etienne Tshisekedi wa Mulumba alobaka IDPS au pouvoir yeba mema Kabila kotika na ye moko na mwasi na bana na lelo tokomi komona yango kimoname awa nazoyebisa yo mamuma change mamuma bouleversé Kabila na ide na ye akanisaki ke ndenge patin Fayulu abanda kotambola kofinga Fachi oyo te aza patin atilize bamo alobi o Fachi aza mayonnaise bamanipulaka ye boute kolanda lelo na ntongo na ye refi mema oyo tobengi conseiller ya Kabila ye moko alobi Fachi mikolo azoyamba ta Kabila na telefoni combattant na yebisi yo mamuma change mamuma bouleversé soki ozo comprendre politique te latali puta mwasi na yo fanda na pa tikela biso Fachi combattant Kabila mutiama mabe makasi oyo balobaka ete Kabila zonga Kabila outsourcé na ndenge kosakana te papa oyo ya nini awa yeba na moma oyo actionnaire mema oyo tobengaka na bamini Congo oyo tobenga balibane oyo yo mona investisseur aya na kilote investisseur ye moko azomema ti amemi kafe ye moko mokolo nini akabelo combien investisseur ye moko akende kopona Thomson na wenze combattant nayebisi yo bozozwa bainvestisseur ya solo lelo bandeko na biso FCC baye kocomprendre ete Fachi asali partenariat gagnant na oyo tobengaka États-Unis d'Amérique à part wana asali na Israël papa nayebisa yo bavérité bimi papa aussi renseignement na RDC UDPS viva UDPS viva combattant tobeta maboko combattant de lutte toyebisi yo zala serein parce que na minute oyo politique ndenge ezokendele bamingi nazoyebisa yo na moma oyo combattant bamingi bakokima kisasa moyen mpe obima libanda eza lero ozomona mukolo moko aleli na munoko ya mboka ndenge Tshisekedi alobaka ete bakolela na munoko ya mboka ale atundu aleli te alobi boni nga tata mobimba boye naza responsable naza na besoin namonaka bana na ngai me nakomi kolala mitelengani yango fe Patrice Nzembo ayemba
il faut kopesa ke longo nyami fait papi ça yemba nzembo oyo ngai nakende wapi ye nakende wapi ye lelo baza na mawa bien baza na mawa te bango po te balingaki kaka Joseph Kabila Fachi alobaki na parole na ye nakofine na passé te leo Fachi akomi kofine na passé omoni bazongaka bato te basali nini IDPS FIFA yango toyebisi yo kombata azala angele zala lisu likolo ya nini awa tokomi na bango na virage ya suka yango omoni ministre oyo tobengaka ya justice tunde ya kasendwe babengisi ye na parlement yeba deja mamuma change awa Kabila bouta koyoka auta kobengisa bandeko ya FCC abengisi bango réunion na Kingakati ayebisi bango na momo le tozolobao ta eza jaloux na minute oyo bofongola misu makambo eleka bino te bozala misu angele mais ata bafongoli mafondo bakocomprendre politiki Fachi Azebe merci combattant nayebisi yo eloko esepelisi ngai na réunion ne fiske bango nyonso bandeko ya FCC baya base retrouve muke bamosusu baye te bacomprendre ete 5 personnes 5 personnes kaka na réunion combattant nayebisi yo makambo ekomi ndongo bacomprendre ete Kabila aza mwa ya kopal aswaka te me na lupango bakoma kaka cheme méchant loka balongola ye minuka combattant élite Fachi Beto oyo tozobenga combattant bolandi discours oyo tobengaka oyo babengaka Yaru Kenyatta mpe oyo balobaka mbeta nyau oyo apesi Fachi prophétie oyo bapesaki ye epa membre na ye moko bazobenga na kombo ya kombo ezokimanga nani Gabin voilà oyo tobenga Gabin le Gabin oyo aleki bagabin nyonso le prisage Gabin wana combattant nayebisa yo message apesi Fachi na kati ya kulo alobi nalingaki kobomba me nakoki te me ilfale nayebisa yo nyonso mokolo oyo okendaka na peuple na yo na kati ya Stade Mati ngai nazalaka te mene fiske ntango okendaka na population nyonso osenga bolimbisi mema na ya baprezida oyo balekaka na baprezida oyo mosusu bazalaka osenga na bango bolimbisi oningisaka kiti ya Nzambe Nzambe asopaka mapamboli na ye na République démocratique du Congo nayebi bien po okoma po ovandisa oyo tobengi politiki na yo na toute Afrique entière okozwa ngo na pasi mais monde mobimba bakolobela histoire na IDPS FIFA balobi boye Fachi akitisaki binzoli atangisi binzoli aleli ndenge tolobaka na Bible Jésus tala basignature combattant Fachi asengeli nga na yo papa kobanga na yo te tobungisa makambo oyo soi-disant oyo ozomona ototambola na banganga po toyebaki baprésent fa voyager na ngulupa banganga Fachi azoboya eloko wana de fiske Fachi abanda kovoyager na basali ya Nzambe parce que bisika ozali combattant oyo comprendre yo te Fachi alingi kochange oyo tobengi histoire ya peuple congolais papa moto akosa yo te Fachi na lolenge azovoyager awo mema azovoyager mpo na intérêt ya famille na ye te azovoyager parce que Kabila abebisaka diplomatie nyonso musala na ye kobeta bamitendo komela tiribo soki amoni quand même dendo ya mafuta bake babombele na nsima ndako alie tout court makambo kolandela diplomatie ayebaki yango te ateka ne diamant ateka ne uranium mbongo atie na poche kolobele kutu makambo badesiner du monde te IDPS viva lelo tozoloba tozwi président de la République démocratique du Congo oyo ayebi kosolola facilement oyo ayebi kobeta ndinga oyo tobengi na badesiner du monde oyo tobenga na sans complexe UDPS viva combattant na actualité politique oyo tozokende nango yeba bien bouta kolanda langage oyo tobenga la mene omalanga lobi boye lokola bacombattant basengi ete azonga na kati ya UDPS azokita oyo tobengi na loja akende komobilize tous les jeunes oyo tobengaka ya UDPS ne fiske po ete rappele bango ete basoutenir baction nyonso ya chef tolobaki boye kokota na UDPS ezalaka gratuit
kobima pe ezalaka gratuit combattant na moment oyo nyonso oya kosoutenir baide nyonso ya chef de l'état tokoyamba ye na maboko ya kofo UDPS viva oyo akotelemela faci biso mpe tokosala nini yango combattant toyebisi yo boye mema na place yo ozokendele zala lisu likolo ya lisu mutu aleka yo te parce que toyebi déjà bandeko ya FCC na minute oyo bakwei makalikali bakomi kolinga kozala même moral na yo combattant mais zala na langage oyo tobengi facilement mpona koatire bango parce que na 2023 kobanga na yo te waka nyinginyingi akatisaki kope akota nango ntina gouvernement lek tozolobao waka nyinginyingi oyo tobengi ese mobimba aza ya kokweya parce que banyamureng balingaki quand même komarché oyo tobengaka na Bruxelles ne fiske bino bareconnaître bino faci reconnaître bino te boza bacongolais quand même toyebi boza baétranger boni bolingi bomata na créneau bokende bomarché te oyo bapesa bino province bapesa bino mabele na bino bayebisi bango papa boza sérieux te yo okomona congolais na kati ya Belgique a changé nationalité est-ce que congolais so asengi mabele est-ce que bakopesa ye balobi botika bavantire eloko bosala oyo eza bavantire yango tozorapele combattant bakope nyonso babongisaki po ete mboka oyo ezika ekweyaka na mai te esali nini yango nayebisi yo combattant azala sérieux lelo lek tozoloba FARDC bauti kopesa ye oyo tobengaka bakano kote oyo tobengaka lac Tanganyika même na fleuve Congo baosala 24 heures sur 24 heures moyo 4 ata na butu eza te combattant soko lingo bima boye bayebisi yo papa zonga na Kinshasa avant bima yo ministre il fallait ozwa signature ya Faci combattant kobanga na yo te awa nazoyebisa yo bagénéraux ebele ebele nayebi bia baliengando oyo Kabila alambelaki bango baza na mwamba na nzoto ande liwa delfe kaim c'est le renseignement oyo ya Israël basali bayaki bazwi na réseau na biso tobenga Vodacom officiel balandi appel ya liboso ya intimidation mutu abande kointimide eza Joseph Ka ya mibale yeba ndeko oyo tozobenga ndeko ne moko Zoe apart wana combattant John Numbi na kati apart wana combattant oyo tobenga Kalef Mutom awa nayebisi yo biliaki bango bisani nini yango omoni ndeko moko ya FCC lelo na RFI abeleli o Faci ateki mboka na Israël biso tokosala lolenge nini toyebisi bango bakotuna ngulu ata toteki mboka Kabila apesaka biso bahiho investisseur mobimba tala ye moko nzungu ati asimengo na loboko boni akokabela oti wana omela nzoka baza ba-27 miyibi minele Faci alobaki boye na époque na ye aza na besoin oyo tobengaka bachampion tozalaki na champion oyo ya boxer oyo bazobenga na kombo Junior Makambo abeti bibatu bibotu mboka mobimba lelo bomonaki ndeko atiake doute ayonaki tanernese nanukuta nanu makofi oyo ya Junior Makambo bomonaki ndenge azwaki likofi ya Faci à part wana combattant c'est la toute la première fois l'hymne du parti betama na kati ya sala l'hymne du parti ya UDPS combattant eza elekelanga balobi awa toza entouré na bako combattant à part wana touti kozwa oyo tobengaka grand docteur oyo adécouvrir kisu oyo tobengaka ya coronavirus aza congolais yango babengisaki na RDC yeba na RDC la toza olizali awa mbula tobanda kobimisa champion na époque ya Faci merci combattant bisiko ozali yeba bia osamelaka nzambe ata unda po mikolo oyo tobengaka Patrick de Panama na kati ya France ayebisaki ngai prophétie alobi boye Dieu merci profession na loti ne na lotelaka Faci beton mutu azwaka bokonzi ayebisi ngai me Kabila nde azali wa soki azoyoka te ne fiske adepasaka mbongo na ye adepasaka bambongo na ye po ete fiske balukaka bastratégie bazwa Faci beton otikala kozwa ye te Faci bokolala bokolamuka. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Retrouvez la nouvelle édition
En ce mois de mars consacré mois de la femme en RDC, Eshima Magazine vous fait découvrir un ovni politique. Fifi Masuka, vice-gouverneur de la province du Lualaba, symbole de réussite dans un univers masculin. Mama Africa, lève-toi, le mot d'ordre d'une femme de foi. Découverte, Sélé Alagouli, le gardien du trésor. Mobilisation des recettes, rigueur naturelle, les nouvelles argentiques congolais rassurent. Focus, ministère du budget, Jean Baudouin Maillot imprime sa marque dans l'exécution de la loi des finances. Patient Saïba Tamboué, l'OGFREM contribue à la matérialisation de l'émergence de la RDC. Dossier Eshima, nomination des hauts magistrats, lueur d'espoir. Nation, interview de Christian Matata. Augustin Kibassa annonce un projet intégrateur pour booster les secteurs du numérique en RDC. Bourse d'études, amélioration des conditions et complicité avec les étudiants, Thomas Luaka Losenjola convainc. Michel Moulumba Tumpaka, les modèles de réussite et de loyauté pour la jeunesse. Culture, Mwanankazi, un statut familial particulier. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.